Batata, ba mama, balandi bansu ya manaka ya kanal Congo televizio bandeko batali, ngonge bele mito pesa no basango, olokota la Lingala, mbote na binu. Sango ya mino bisu ya muko mwa lelo tofongole yango ya ngambo ya marti, pona ko yebisa ya mino temwana mboka Félix Antoine Tshiseke Tshilombo, afongola ki moleka ya propagande pona ko kende o maponomi muko mwa lobi moleki ya yenga wuto, li banda ya marti, epa iwapi asola ki longona bana mboka, na kotalisa ete basala angrele na lisukulu ya lokuta nzambi boko ba kandida misyon na bango ezali pona koteka ekolo to landa bole basango basingo lider azaki kuna pesepse Mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi afungola ki misala ya bondongwani ya komisanjola mpo ya maponomi mazaliko ya mokolo malobilo leki ya zomina libwa sanja zomina moko mpumu ito zalina yango utoli banda ya masano ya martir. Epa wapi ya senga kina bana baso ba ekolo ba ibatonda ki mekempo ya kulanda maloba maye aloba kina bango ete. Balanda ta soku mokete balisukulu ya lukutali ye liko sale mamikolo miye epa ya bato ba ibazali Luko luka kwe kamata bibunga uile kwe ya maponomi. Mingi penza beta kisete. Epa ya bana mboka kotala malamu misala moto azalaka eleko azalaki kokamba. Kasibala nda bongo maloba mabango te. Zambi maloba ya buku ya nzambe na mukanda ya imoniseli eloba ete na tango ya suka basakoli ya lokuta bako zalameke kasibola nda bango te. Zambi bazali ya nzambe te. O maloba maye mukwa ntombolo fachi beton akubaki lisusu na koloba ete ba yudasi bako ya okoyoka bango bakoloba na kotongela bino boye to pe boye lokuta bolanda bango te bakosala yango te nzoka nde na kati na bango ezali na basusu baye bazwaka libaku ya kokamba ekolo Congo Démocratique to pe bazalaki oteya mbula matari kasi batikala kotonga po ya bana mboka ata nzela l'hôpital to pe ete lote. O maloba mabango okoyoka bakoloba ete na kokomisa bino bato abozwi na kolongola bino na bobola nyonso mana ezali bazali koluka lolenge ya kokamata mboka na biso pe kokende koteka yango ongambo ya bapaya so ongambo ya libanda ya masano ya martir Félix Antoine Tshisekedi atalisaki na koloba boye eleko eya bosanjoli akotambola bongo oteye ekolo Congo Démocratique mobimba mpona kosolola elongo moko na bana mboka pe akotalisa na bango ntina ya etumba eye bazali kobunda. Totikala se na sango ya tali bongo lisukuli ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo uta propagande na ye na libanda ya masano ya martir bai wapi bana ngoba ya politike bengami MLC batonda ki meke pona kotalisa ete bazali elongo na mokambi na bango tope mokonzi ya lingomba li ya bango ya politike mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo bazali kopesa maboko na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona akoka koleka na manda ya ibale pona kobongisa ekolo leader tozongi na yo pese se bolewa sango. Si ongambo ya libanda ya masano ya martir pa wapi kumu monene Félix Antoine Tshisekedi azalaki na masolo elongo na bana mboka mpo ya kotalisa na bango tina ya mapono mpini pe nani nde esengeli na bango kopona na boye bendele ya Mouvement de Libération du Congo lisanga ya prophète politique Jean-Pierre Bemba epepa kinde kopepa mpo ya koloba ete bapesi maboko ya solo epa ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi ya kokuluka kokamba ekolo Congo Démocratique obileko bizaliko ya na boye toyoka mama Hélène Baseka ona azali présidente na commune ya Kalamu onte ya lingomba ya Mouvement de Libération du Congo ndenge apetaki lokole message o biso MLC to reteni ezake no mokondi ya mboka sengi biso toza d'abord na bomoko e na kati na lisanga tango tokokota na champ de bataille nde sika tokolonga biso MNC tozalaka ba fourmi tolandaka ordre ndenge zali awo na kati ya lisanga inyo sacré soki ordre zali te ezalaki te biso MNC toyanga tokota te me lokola biso bato ya ordre tokoti na kati ya inyo sacré ordre wana tozokende na yango elongo na mokonzi ya mboka oto reteni ya motu ya eza ndenge asengi tosimba na main de la main mpona bolamu ya Congo na biso lobi. Na sima lisanga edi yeli bango pe bazanga ki maloba te.
la ministre et dit à part yé founa moutaza souté. Oh, on a l'aura quitté, l'aura d'un voisin place aux alliés, on a l'aura souté. Awa et Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Kolandisa mana maponomi maye makosala mane kolo Congo démocratique boyebate bapandisango basola kibongo na maître Didier Kimbumbu ya Commission nationale ya droit de l'homme pona koyeba tope message nini ba candidat bakoki koloba epa ya bana mboka eleko eyetozali yango ya campagne électorale Pauline Mboyo Bwangape Lola Kinyamba Claude bulebosa mutoka lokole. Ekolo Congo démocratique ezali kolengele maponomi mokolo ya tuku mibale tope le 20 décembre 2023 pona kopona bakambi basika. Na boye, tosolaki na mwana mboka Maître Didier Kimbumbu, commissaire national de droit de l'homme Mingi Penza, nangambo ya sous-commission ya droit collectif pona koyeba maloba tope message nini ba candidat basengeli kozala na yango liboso ya bana mboka po ete maponomi maleka na ndenge ya kimya. Yoka lokole. Ngeli kibayi bake mboka ezaka moko kongo. Po mboka mzutu wana ngote. Pe moto azoli nga azwa responsabilite ya leta na kati ya mboka kongo. Me mboka kongo, oto benya mo description geografique et physique. Me esengeli pote ezala mboka, ezala pe na bato. Ezala na bato. Bato wana bazala anvi. Bato wana bazala anvi. Po bazala en mesure ya kono kovote ya kono pona. Mais ceux qui battent wana, baso kufa, baso bouma bango. Ni battent wana bozo sala ete ba yo kanate, mais vote bo sala mate. Ou koma mokonzi a bato, ou koma mokonzi a banzite. C'est comme ça que douzo senga, na ba politicien, ba même un message de paix. Un, ba tali salon de belecteur que miso nyonso, douza ba Congolais, azana katia mboka na e Congo. Bongo yé le gola moto a yé le gola candidat, alo ba nga aza Congolais le gola ndeko na bino, Nae na makanisi na nga na mboka ya ngoyo botala. Makanisi wana, nyoso tuweza na kati na oto benya ou en ensemble ya message de paix. Paske tole lomike na kutonga bandako, to par exemple koto moko. Eske na kati wana, ezake obo mabatu. Te, lobake na program na ngezali, ba maison ou bi ba logement sosyo, na kutonga otan. Ba message oto lingi ya ngwa. Na manso bo simbate, bo lai ya makanisi ya maître Didier Kimbumbu, bo kolanda yango mokolo mwa misana mibale, tope mardi 21 novembre 2023, nanzela ya emission Polele Polele, nangonga ya 21h, na kanal Congo Télévision. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Sena sangwe talibongo molulu ya kobele la ponanga e ponanga etope campagne electorale bandeko ba talibo sengwe kobati mwana mboka Yves Mwamba Muteba yepe apesi makansi maye lolenge makamu manso bazali kolekana eza na ngambo ya opposition eza enyosa ke pona kokene makonomi tolanda bulai wasamu. Mwana mboka Muteba Mwamba Yves asolaki na biso moko mwa lelo mwana mboka ona beti lokole pona milulu ya kobele la ponanga etope campagne electorale oye bandaki moko mwa lobi pona kotalisa longe kani bayi opposition bazali pe na ngambo na bango kosala campagne kasi kotala lenge mwana mboka Matata Ponyo animi kopesa maboko na mwana mboka Moïse Katumbi nde salaki ete mwana mboka ona na ngambo ya Union Sacrée abeta lokole na kotalisa ete Election oyo ezali ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi na bandeko na ye bakongolais ndenge tozokenda yo boye moto akope etikela ye pouvoir azati parceke bango moko te bamekaki nani komesure température na terrain bakangeya mosusu tala par exemple Matata Ponyo lero nene akendaki na nene na Congo Central kuna tomoni ye moko azotambola na baaveni ya Matadi na groupe ya patbuda olande na nsima tala Denis Mukwege également ntango ya likani omona ke meme ndeko Katumbi pe eokoke basali erreur moko ya kosakana te parceke Katumbi azali na population na nsima na ye te Katumbi c'est quelqu'un qui cherche à forcer les choses, il veut prendre les choses par force. Il y a un moment où il y a une élection, il y a un moment où il y a une élection, il y a un moment où il y a une élection, il y a un moment où il y a une élection, il y a un moment où il y a une élection, Batu ya sika, pembeni na ye, ubazali na bulimu ya mboka, ubazali na bulimu ya bakongole, ubazali na bulimu ya kumona mboka na bango kukende liboso. Makanisi wana ya batu wana ya sika. Na makanisi ya mkwanza mboka, Felix Tshisekedi, tangu zuku tana isangani,
Il faut qu'on décolle et qu'on délivre son malamoko sans problème. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Kona kosuki sa sangwe tali bongo eleko ya propagande baneko batali osenge ko batelo bela journal TV ekole ya Congo kitaki moko mwa lelo na nzela wute nguma moko nzukisha sa na komini ya Gombe pona koza makanzi ya bana mboka na tina koyeba lolenge kani bango bazali ko mwana makambo ezali koleka na tina ya likambo etali bongo campagne électorale oye bandaki moko mwa lelo moleki bolebo sangu Olivier Ngwangu esebise bolebo sangu Mululu ya kobele la ponanga ye bandaki moko mwa le moleki to pe campagne électorale talatina bana mboka mingi penza yenguma mokonzikisha sa uta komini ya Gombe bapesa ki makasima bango uta moko mwa lobby makama ya masala makipo na campagne électorale e ye bandaki moko mwa lobby na tina kolenga ya mapono mema ya kosalama na décembre na mubu moye yoka bango ndenge balobaki dans le fond makasi parce que to bosala campagne na délai constitutionnel campagne banagé lobby dans le fengo n'engue sa makina la salle du martyr n'engue pas sa makina bandundu et donc ça promet et même ceux qui ne pensaient pas qu'on allait si quoi ma commune à moi sonne parce qu'ils ont dit autre chose mais sur le terrain on voit que bah toi fini ma bique non il faut salama donc il faut salama tout peut être une chance ma camé les camalam voilà ma journaliste balance qui campagne et pas à président ya seni oui bisous to sepela ki po tozo lo election mais question majeure to zali ko mituna jusqu'à aujourd'hui président ya seni Denis Kadima atikala ko yebisa biso te biloko ekomi ayebisa biso to manaki na concertation ya ba candidat président abe alobaki ke asengaki 1,100,000,000 de dollars po asale la biso election ya malamu mais Mbappé saye kaka 800 millions et tikala 300 wana akenda kuna la Corée afimé la biso ndenge nini basali déjà ba biloko nyonso ezali prêt jusqu'à aujourd'hui nano ye awate maintenant kolunga kuna ti eya awa ba dispatia wana ba province ekende partout ti ekoke ozwa biso tant combien après cela ayebisa biso siko tobani ko dépenser ba mbongo ya campagne to salabo maintenant, si tu as comme un jour en OK, tu vas repousser vos tours à la dengue. Lokole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Nasango mususu bosenga ko bate molongo mama kunde moko mwa lelo mokolo ya koloba makoki ya bana talatina bana engoma moko nzikisha sa ba itokuta ngi bango na nzela ba pesa ki makansi mabango na tina koloba ya mokolo ya makoki ya bana eleka ki boni tozongi na yo Olivier Ngwangu pesa pese bolewo esango Molongo bomba bakunda moko mwa lelo mokolo ya kolobela makoki ya bana pe mama likambo ezali pour chaque enfant tous ses droits talatina bapandisango ya journée télévision lokole ya Congo bakitaki na nzela na tina kosolola ya bana mboka mingi penza ngumba mokonzi Kinshasa pona kokunda mokolo mona emona ki bango kamera journée télévision lokole ya Congo moko sima na moninga babeta ki lokole na kotalisa ete Pour la police, et que ça la malade, nous devons toujours se rendre à nos parents de façon qui va s'occuper vraiment d'éducation à bana. Le quoi tu appelles la gratuité et enseignement de base, faut baser l'effort que somme de la bana uniforme, bah cahier, bah tina bana classe, bah tanga. Puis tu veux se rendre à gouvernement qui gratuité, on a aimanté comme à niveau ya secondaire pour permettre bana batanga tu na niveau qui a vu diplôme d'état et que ça la bien pour l'avenir en Boka. Lokole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Nasangwe tali bongo, basali bongo na musali tali bongo bokolo mo banzoto bandeko basali bosenge ko ebate bana mboka baye. Bazaki kosala musala na laboratoire ebenga misenga Fayel bazaki na kanda moko mwa lelo na tina kosenga ete baye banko futa bango musono na bango esali bongo basanza eike bazwaka penza musono na bango teto landa. Lulenge kani babita ki lokole na lobelashite se tolanda bolebo sango.
Bato ba ibozali ko mon ezali bongo ba minganga baye bazali ki kosala mosala na laboratoire benga misenga Rafael bana mboka bana moko mwa lelo batalisi ete basali ba sanza bayike bazwaka lifuti lia bango te yoka ndenge balobaki moko sima na moninga pona kotalisa pasi eye bazali na yango na lolenge loye. Oza ba agent ya Fondation Maison Pungwe, eza laboratoire o ezali ki rekoni pona ba test ya COVID-19. Ndenge toza boye, toza li 10 mois, toza impayé, bafuta rabiso te, vie komi pasi na bandako. Ndenge toza boye, eloko ezo sala biso pasi mingi, awa nesika o toza li susu na loyer te. Donc, a consommer nyonso, ata ndenge babenga ka garanti eza li susu te. Donc, le 30, awa ifoto libere esika oyo. Biso na ba nyongola biso ba vie komi pasi makasi toyebite to kolandela papo yo wapi so ya Saint Raphaël hôpital ya Monsieur Onesfor Mpungwe et so moni biso le lot toujours réclamé eza par rapport ya ba droit na biso to sali ton de moi toza impayé et fon maison o ebandi le loté eza ebanda depuis Lubumbashi ana Kinshasa tanga yo kozwa contrat a sa na ministre ministre était le Gondoza qui ancien ministre, mais au PC contre la COVID. Depuis 2020, Moussala Ouébanda. Mais en 2020, Souana, Tito Komalelo, Toko Timon est belé tellement. Mais pour Tito Komalelo, tu as un paiement grave, ou même Yemoko, avant même Tobanda COVID, ou Yemoko, tu as un paiement grave, mais toujours continuer à travailler. Et un ministre, tu as réclamé que non, tu as signé le président de la République, chef de l'État, Bissot, tu as compté Syrie. Batabou ba mérité même pas dans ce contrat ba diriger pays oyo mais pas tant entreprise ba mokebo PC comme responsabilité à gérer certaines personnes au monde ba ndomso ba bitona ba 10 mois paiement et c'est vrai mais je vous dis il y a au-delà il y a ba 20 mois 21 mois payé et il y a des preuves que tous en a le collé à Congo ndakisa ya mbongwana. Toko suki sa sango abiso moko mwalelo na sango etali bongo lisano ya motope bandeko batali pona koyebisa ya minote. Na lisano ya na sango ya masano bwe bate babeti ndembo ya lisanga ya liopa bakwe ki makale kale liboso ya baninga na bango ya Chevalier de Nil na mongete moko na libungu tulu kolandisama na masano ya deuxième journée ya eliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na groupe B na ngambo ya zone ya Afrika. Bandeko batali na sango etali bongo lisano ya moto pende to suksi manso to lengi na ipona bino moko mwalelo ka soko bozak biso malambi pa iwa bozwa mi bobo waka mboka ya mbe pa ya jeme isi kifo. Olive Longwango pe Fabrice Ngudi pe na production to zaki bongo na Dudu Motiri. Na komo na bango banso na tobe bino gulani malamu ya manaka ya Kanal Congo Television botika malamu to kutani bongo mbala sima.